Merci, chers amis internautes de notre site qui est www.diasporadc.com. Vous qui nous suivez de partout à travers le monde. Lelo Jeanette Mwaka, la cadette, Kande Omesana toujours koyeba. Lelo aza na studio Ndiaye, place ka Fabregas azo ko enregistrer album na ye. Je pense lelo Jeanette Mwaka alinga solo na Zakalo, alinga solo na Archie Nyons et puis na Gina Pemef, hein, ba onde baza sur place. Non mais kana ko swana bango ba mekana ko expliquer biso mambo ndenge eza parce que tozo penser oyo baopensele biso te. Donc tala oyo ya sika babongiseli biso. Ok, en tout cas Archi Nyonso déjà entré na yo na banda koprésente bango déjà bakota, hein? Archi Nyonso azali na Seda paza pembe na nga. Bonjour Seda. Ouais, bonjour Jeanette. Ok, c'est de sengo mpena komona mpena touro, donc tokogangisa so mokili kani toyokaki. Babi, donc toza toujours awa na studio, tozobeta album na biso. Je pense à l'album tobengo l'album du maître quoi. Donc album ya Pai Granda Wanted, boss na biso Fabricas quoi, album ya light music quoi. Donc toza totravailler malgré tout wana pipe eza nano esala makambo mpo wana pipe eza œuvre, album na EP na biso wana eza œuvre. Donc malgré tout eza nano esala makambo, mais elobi te ke non, tellement bor wana eza nano, eza na gaz, tokobeta so eloko mosusu te te. Eza kaka album na biso yango toye lisu mpe kaka na studio, tosala mpe kaka susu album na biso mpe kaka susu, je pense quoi. Donc, bana Kine partout dans le monde bazala desi te. Tala mpasi oyo kozwa biso, toza na Ndiaye na palin oyo toyembelaka, palin oyo esala baya mado bani bani bani. Ok, vraiment c'est la bi tokosepela lisusu nde vraiment tomesana vraiment kosepela. Na dédié vraiment émission na Diki Mosengo, hein, depuis Russie, azofete anniversaire na ye lelo vraiment. Pourquoi pas na Joël Mushilai oyo baofete anniversaire na bango lelo vraiment, veut dire ezwi vraiment ya boni santé? Ouais, santé vrai, na ngolo ya Nzambe kaka na ndenge oyo okuta biso tobandi travail. Donc santé tellement eza vrai, mpo so santé ezali vrai te, mais oyokutanga na Ndiaye te. Voilà quoi. Donc komona yo mpe, donc nasepeli ya trop parce que kalafa yo mpe santé vrai. Santé normale. Ce que obombeli biso nini na oyo ezwi na ce que je pense wana? Ouais, nabombi babiloko mwa malonga oyo eza ke bana Kini bakoyoka nde bayoka imeni, bazali surpris nde mpe bayoka babiloko mosusu ezoya, bazala toujours surpris. Banini babiloko ezali oyo nabomba ya malonga. Donc bino boyebi kaka Archi Nuance ndenge abosaka, donc eza bien. Je ok, tokepa Gina Pmf. Gina Pmf, boni? Bien, Ginette. Sengo mpo yo kutu ta bon, donc ya kosamba ezalaka te. Apa maestro, erataka te. Nazomona te nde toza taka nde tozali. Soki erate, se déjà yango ebebi. Donc posé, calme, pépère quoi. Gina Pmf, tozela nini ya sika? Ya sika, biso ozalaka na biloko ya sika, ekomona momesano na biso ezalaka ya sika sika sika. Loba tozela nde nini na oyo ezoya, tozobongisa. Kasi oyo ezoya te, tomoni déjà kedele bozobongisa mpo tona studio ndi ya tozomona déjà nde bobongisa. Donc kini ekoganga lisusu ndenge ya mando ebinaki to ndenge nini? Wana ekoma idée na biso, comprendre ndeti na minute oyo namoni ve na ngai Jager Mulenda de Parigo na mpe bambote ebele, maître Kiwaka, namoni maître Yama ya machine, nabosani te Lourdeps et puis maître Awazi de Jubek, alongwa de Jubek akoma de Parigo de Bordeaux, maître Awazi. Donc bamaître tout. Donc oyo tobongisa, toza na kati ya cuisine nde balobaka mama azalaka na kati ya cuisine, azo soki azolamba ayebaka na goût ya biloko aolamba te. Nayebi ke fo nalamba biloko ya bien mpo bana na nga basepela et puis mobali na nga ayoka elengi, asenga ata plan répété quoi. Donc na asire biso tolamba. Ozobanga te mpo biloko ebele deja oya na décembre, mais bobanga te mpo botya motu? Bongo nayebi biso biso décembre. Bino bolaki biso quand? Tozobongisa, biso tobongisa, biso biso bato nde bakoma kobanga biso. Biso obangaka ta yo moko mona te ka babiloko nyonso ebima nango. Elobi ve nanga Noli Saku de Parigo, yazalaka mingimingi na DLV Magie Prod, elobi bango, elobi Tino Se Fayat, elobi Leni Bidens, PDG Publicom. Nous, on ne tâtonne pas, on agit. Donc biso totâtonne te, eloko tâtonne ya te, eloko obanga ya te. Biso par contre bakoma kobanga biso. Omoni bainternet, balie basite internet ekoma ebele, ekoma ebele na mboka oyo. Mais soki kaka omoni, omoni kaka biso ndenge oyambi biso boye, ndenge oyambi biso, yo moko omonaka niveau de vie okozwa. Donc naosepelaka masa na nga Gile Ngoma de Parigo, omoni mpe ntina oyo cadette. Donc mwana ntuka, donc biso erataka nango te. Toa pose, toa calme, osepela nao kaka, osepela. Ok, merci Gina PMF. Alobi tokosepela kaka, tomesana kosepela. Babinisaki biso na Yamado, tobini moto trop mpe ya sika lisusu ezali. Ok, Seda, bacomprendre ke nana Seda mpo bato baomona kaka Seda, bacomprendre ke naza na Yamado. Seda, osepelisa na mokili, monde entier, esepelisa mpe nanga Vincent Umberto, motema mama Jeannette, vraiment oyo eza mpona yo quoi. Ok, osepelisa biso mwa moke, tomesana deja kosepela, mai tosepela lisusu na Yamado. Ye Yamado, tala tibia Yamado, tala genou na yo e nyonso ya yo, telema, tala loketo yaya, tala poitrine Mado, choco frappant, choco frappant, boloke yo Yamado lelelele, Yamado lelele, Mado lelelelele, Yamado lelele, ye Yamado e mama, he Yamado yo, Mado nyonso ya yo, bébé femme africaine yaya e Nzambe. Omoni neti Ginette na biso, neti omoni, neti omoni neti cri oyo. Donc c'est-à-dire baobundaka nango mpo balongola oyo ezalaka cri mpo bato nyonso bakomaka o Yamado eya cri. Seda moto abwaka yango, kapo capitaine ya baanimateur tout ya Afrique, ye moto abwaka yango, eza cri, mais bato bazoluka balongola yango. Abeti kaka Yamado wana, yango nakomi capitaine de l'équipe. Oh, mais yo moko nabi ye moko aloba nanu, tuna yango wana ya question na. Tovanda mikolo ebele awa, banani babinisa globe terrestre bazala te. Depuis bave na biso ba Bill Clinton, Ntiengo Kodi, Bende Makitonche, bayaka bainnovaka. Tovanda awa, bave na biso Bakaluji, bave Bajuna Mombafu, tovandaki, bazalaki te. Donc lelo Styli Mbala aye abouge lisusu globe, on prend donc charge yango, ezolala bakoto oyo eza bataillon de l'ambiance quoi. Donc nde eza boye, bato to bayebi ke non, Cédric Mbala Styling, c'est le capitaine de l'animation mondiale, parce que ngam na obinisa globe terrestre na minute oyo, bandundu oyo, bakoka, bamboa, banani, barace nyonso ya mokili. Na Yamado toze mpe na je pense toyoka o. Na je pense kutu nde na bomi monde, place na bombarde kutu nde mpena mokili, place bacomprendre mpena ke non, Yamado tobetaki yango hasard te, tobetaki yango avec travail. Ozo comprendre? Biso tobosaka te mpona kosepelisaka ke no Congo te. Biso toza bamission ya Congo te, mais toza bamission ya monde mobimba. Partout balukaka la bonne musique, baomona biso. Donc bobinisi soka na anapipo nde boconfirmele biso. Non, ça c'est le capitaine de l'animation africain, je pense ezoya bakocomprendre. Et puis ye moko te moto alata yango, ke awuti na ndako na bango alati brassard te. Ye moko te moto alata yango, ke awuti na ndako ayebi alati brassard te. Moto amona icône ya musique oyo baka ba icône na baanimation, ye moto alati yango, Bill Clinton. Na profite na salue président Bill. Bato yango banani? C'est mon seigneur Ntiengo Kodi Bende. Tanga bakombo na bango. Tanga. Te na ofula bango yango te, nayeli. Onisiko mabe, bosalaka baémission yango, oloba likambo overfie na yo te. Loba kombo. Balati mpe Bercy brassard. Merci. Wana mambakala, wana mambakala, toloba mambasi. Kie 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 kie, abi wana makambo ya kala. Brassard na ye, bato bayebi yango te. Bato bayebi ke non, bato bayebi ke non, c'est Styli Mbala, le capitaine de l'animation mondiale. Omoni brassard oyo nga nalataki, c'est parce nabinisaki. Omoni yango te lelo. Or ezali baomona ngo so na clip ekoti palin, eza na concentration. Comprendre? Omoni oyo eza bâton de l'ambiance quoi, oza bâton de l'ambiance. Ntango omona bastyli Mbala, ntango omona baarchile nuance, eza déjà bataillon. Donc musique, ozo comprendre? No babwaka boye te. Biso tosala animation ya sika, Nzambe aokata na chasse ndenge Wanted Boss na biso, moto na luma, alobaka ye brassard balatisaka ye parfois abinisaka kaka Congo, mais ngai nabinisi siko globe. Oyebi eza, eza charge, eza blague te. Ngai nazala mwa biso na palais, mutumba avandaka na mboka moko, omona biso na nino na Hollywood kuna, abenga abenga banino, mona Yamado tie fort, ozanti azobeta langila, tokende na langila mo ozanti mpena ke non, azolela. Ozo comprendre? Wana eza bapuissance Wanted métis noir. Ozo comprendre? Moni Yamado eza œuvre na biso bacongolais, mais ebouge monde entier. Toza na droit kobetela yango tolo. Ozo comprendre? Baorchestre nyonso ya Congo baza na droit kobetela Yamado tolo, parce que eza œuvre eye eye bazongo lokola bandombolo. So babwaka na baorchestre na bango, babwaka na bango mpe se eloko te. Eza fierté ya mboka na biso. Comprendre? Todéfendre kaka culture, c'est ça. Pepe archi nuance, archi nuance, oyesa bafan na nini? Obombeli bango nini ya sika? Te, ndenge nalobaki kaka liboso, donc Bakozwa kaka surprise nde bazwa na imeni, mais bayoka kaka ntango imeni nde kaka bamesana koyoka yango. Imeni edile, imeni edilanga yaya, merci mingi na Nkolo. Osala fabrikase mobali ye oboyaka kosala elotela maden po abulaka ale nyama na moto eloko ekabola ale bloke yo nyama abulaka te, moto abula. Patrik epeti na ngai ya kiumenga yimeni edile mimi chikeva Gladys Tabembo, merci na Nkolo ya Christian de Corne, mobali kitoko ramaka nene yaya onoka belo ale nyama na moto eloko ekabola na makanisi ale nyama abulaka te. Ye mwasi ya ndako, lengela libala na yo. Oyo libanda aza kaka nzele oyo ya jolongo o pine réserve. Soko tie mobulu, tokotia mosusu sokosiami. Ok, en tout cas, merci Archidias. Eyenga o batela famille, eyenga katola mpoka, eyenga yaya. Ah, epa na ye nazwaka bakalengo ya o. Ah, pichu bilo yanga moko. Merci vraiment, Archidias, merci. Osentir déjà que chef akoti po ambiance oyo eza awa. Sa Majesté Renate Kapaya, hein? Sentir maintenant, hein? Sentir maintenant, hein? Kaka ndenge ezalaka. Moni ntango bayaniki nampa baotala makambo oyo, bacomprendre que non, c'est le oyo eza battant de Talaka boye ambiance ya boye, chef mama akoti, hein? Botalaka boye, chef mama akoti Ibrator. Chef, obakisa nini? Talaka bato na yo mpo oyo baza babiro na yo, okoloba nini? Obakisa nini mpo tokomoke vraiment na suka? Omoni nde toza to en plein ndiaye, tobose, c'est-à-dire baloba je pense quoi. Donc tant que topense, donc c'est que tokobimisaka biloko mo boye eza kaka na exactitude quoi. Olobi jamais bobanga te, tokoboma mokili te, mais tokosala nde mosala mpo totatonaka te. Nous, on ne tâtonne pas, on agit. Donc bon, l'autre fois bozoyeba siffler et cette fois-ci on va vomir quoi. Donc bavomissement ezala na nzembo. Greco d'amour, yosalisi nga chimie, dadi palai ngai konatanga biochimie te, nakokoma lokola guitare oyo ezangi bafil to mpe sapato oyo ekataneli na miso ya bokilo. Yolongoli de tresse, yo bakisi bastress. Yanik Chimbela, Pierre Todimba, bandeke bakomoyembela fa frère Jacques, frère Jacques, Christian Decornes, dormez-vous. Miguel Coca-Cola na sifflé. Mamma mia, Gina, Gina, Gina. Nyamotu, Nyamotu, camarade là. Merci, merci. Osati ke mokonzi asiffle, bosepeli. En tout cas, Sandra Yaba, mwasi ya pembe, esali yo plaisir na Christelle Yaba, esali bino plaisir vraiment. Ekoka nde chef akoti, asiffle, talaka, esala bien. Ok, en tout cas, topesa mapa Gina Pmf. Tomokoma vraiment na suka ya émission. Esengo ezalaki vraiment boloba te ne fût-ce que deux maloba mpo na lelo, hein? Gina Pmf, obakisaka ata mwa mibale quoi. Ouais, omoni na ngai nalobaka boye: les gars, tenez-vous prêts. L'album du maître arrive, Maestro Fabro, ça arrive avec force. Plus que ça, c'est mourir. Donc je pense ezoya, maestro azoprépare yango calmement nde amesala kolambela bino, azolamba yango vraiment calmement. Donc bozala vraiment attentif ya kosuivre artiste na bino mpo wana nde aza ya bino. Comprendre, bozala déçus te. Boyokaki epe anapi mpo makambo esali, toza kaka na yango nano, mais tozolambela bino biloko ekobima nango mpe kaka sikoyo te, mais tozoprépare mpo epe anapi mpo mascara toprépare yango awa te. Babanga te, bazalaka après, balaka après. Maestro azoprépare bango. Omoni mascarade, titre générique ya epe na pipo esalema awa awa mpe baanimateur na biso. Omoni na asi, omoni kapo Cédric Mbala. Yeyo Kapo. Le capitaine de Eh, l'animation mondiale. Tous les animateurs donc du monde ya cap na bango. Ouais. Eh, moi ndongo omoni ye boye, omoni par nuance. Po ya binisaka, ya binisaka ba momi, ba mère soki azobwaka ba mère baolela, ba ma Loris la congolaise, omona bazolela. Eh, ba mama ah, tika wala kutu na parole pas. Omona ke bato bazolela mais bazalaka après rendez-vous eza na bafle. Rendez-vous vraiment eza na bafle wana, parole de maestro. Bazala mpena prêt, rendez-vous eza na bafle. Quant à moi, pour finir kaka, bambote na bato nyonso oyo, bambote na bato nyonso oyo balandi ngai na niveau ya Paris. Nazomona bongo Louise Nyangasa, Ange Nyangasa, Toussaint Bolombo. Na niveau ya Belgique, naomona masa na ngai Nicole Ikote, yo oyebi, Nolisa Kusakwel, Nicolas Onienze, yo oyebi nde totraitaka. Na niveau ya Europe, toke bongo na niveau ya Amérique, totala bongo, namoni, napesi mbote mpena mingimingi mpa Géri Makabi boss et puis Patrick Kaiki, Patrick Kawiki, napesi oyo bambote ebele, sans oublier Claudel la merveille de Montréal et puis bastaff na nga tout ya Kin, bastaff G soutient toujours Fabrigas. Nakobosana bino te, Christian Kanumbi, David Lutete, yo oyebi yanga ya kati ya palais, bureau na biso mobimba, Etidia Picho Mbinza, CG Yves Mbuyulu. Nabosani te Plate ya Nzanza na Angola, nabosani te Héritier Mvwama na kati ya Angola. Mais tenez-vous prêt, maître Yama, yo oyebi, Dev Lola, yo oyebi. Ok, Gina PFF. Vraiment, trop là, là, tolandi Gina PMF, boyebi ka ndenge azalaka. Alobi bozala toujours prêt. Obanga na bino te, eza nango pour 2015 te, eza ntina 2016. Donc, bato to bobisa ba générique na bango, babimisa na bango, bango bana bango posé, bana bango calme. Donc, baobanga na bango te, hein, mais bino bozalaka toujours prêt. Ok, Seda pena, babi yo nde capitaine na ba animateur, tokomutu na suka. Wana babi brassard mutala eti o Bill Clinton. Obakisa nini? C'est mon seigneur Tsengo, Tsengo Kudibende, Bill Clinton, pine ya train. Ye moto abananga mwana zwa ngwendeke nango mpe depuis nalata ngwenda brassard wana ti lelo. Jamais longwa. En plus bakocomprendre su na bord oyo ezobima, je pense quoi, l'album du maître, bakocomprendre mambu na oya nango. Jeza normal, jeza vitesse quoi. Donc napesika bambote pa boss de boss Géri Makabi, nabosani te David Lutete, nabosani te vie na ngai S Mabe Kalom et puis nabosani te vie na ngai Ya vie na ngai ya Christian de Cornes, papa S quoi, ya zave ya palin. Donc batutu balinga styling mbala ba batonton babati le tenant du titre, bamata par hasard, badidier Masaya, bacalifornien Mataba. Donc styling mbala ye yo capitaine na baanimateur, nazwa soki kobinisa monde. Ok. On comprend déjà que capitaine animateur obinisa biso tour tobinaki ya Mado, hein, franchement ya Mado na Raneli Nzuzi, ma fille pa binaki to batu tout babini ya Mado tellement. En tout cas on a confirmé na ngate pona bona nga ba problème, mais aza capitaine de l'équipe, hein. Nabosani momi moko boye so nabwaki ete mabe. Vraiment. Aline Ballon d'Or. Ok. Aline Ballon d'Or. Aline Ballon d'Or ya yo yango wana eyokani. Toyeno par archi nuance po tokomi bala suka, vraiment archi nuance. Yo déjà obinisaka bamomi, hein, obinisaka bamomi balelaka, obinisa mare kija motema ya JC Ntingi, donc akraka, hein. Oloba na bango nini, bafan na yo nini, mpo bafan na yo déjà baozela yo? Babinaki, tobini imeni, toyei kobina so eyenga sikoyo tour oyo moya. Oloba oyo tokobina eza te, obakisa nini na oyo baninga nyonso balobi? Ouais, ya kobakisa eza kaka bato oyo bapesaka nga baconseil concernant boulot na nga, ndenge na avançaka donc na boulot. Donc napesi bango kaka bambote. Napesi prof na nga atangisanga, prof Nduka, donc bambote ya trop. Napesi Diani bambote, napesi bambote na bafi Masidi, napesi mbote na Orsili Malenga, Manu Matondo, Arnold Star, napesi mbote na Espedi Maonda, napesi bambote na nga na Jires Mabiala, Angèle Mayala, donc Pichu Bilo, napesi bambote donc na bato basoutenaka nga, donc cameraman na biso, cameraman na moins. Cameraman na moins sérieux, Abel Matuma. Yo moko lisusu bambote na yo po tomonana kala quoi, voilà quoi. Ok, merci vraiment. Vous comprenez déjà que vous avez qui ah, na Light Music, baza na studio Ndiaye, bon enregistrer album na bango, je pense. Bon comprendre eloko ba penser, hein. Non le bango mini. Babi rendez-vous na Bafle, voilà parole de Gina Pemef, rendez-vous toujours na Bafle pour comprendre. Je dis un grand merci vraiment na muto ben Picho Bongoso. Côté vraiment zali, pourquoi pas to batanga ba Nzambe ya ba Givenchy, ba monaka directement Dadi Machuda, hein, yo nde vraiment l'équipe bango quoi. Pourquoi pas à mon Didi Chango, vraiment yo vraiment za ya. ngai quoi, hein, le tenant du titre Rizi Boula, vieux jamais bakabola, jamais bakabola, hein, on eza vieux na ngai Rizi Boula. Pourquoi pas na vieux na ngai Vincent Umberto motema, mama Jeannette. En tout cas, so nabosanisaki kindoki. Vieux na ngai Sele Kasala Kongolo, vieux asolaka bien koleka bango tout quoi, hein. Abel Matuma, merci vraiment mpo ozalaki na nsima caméra mpona koaider nga na réaliser émission oyo. Napesi merci na Diane Bahati, ma copine préférée quoi, oyo azalaki ndanga ensemble na équipe mobimba, hein, ya Diaspora RDC. Pourquoi pas mon boss Pirus Bunga depuis Crène, à mon DG Papa Luzolo, na bato nyonso balingaka Ginette Mwaka la cadette, hein. Bosantika mwana ngo ti noya malembe me na matati likolo, naobangela te, naobangela te. Salaka Gina mpe mfabi esimba. Donc yo nani olongolanga? Jamais nalongwa, na olonga pe te, mpo ozali na ozalaka wana, tofinanaka wana bongo te. Ok, merci. Pourquoi pas na Maurine Koule? Ah, Maurine Koule, ma copine, ozanga nga quoi. Na bato nyonso balingaka Ginette Mwaka, nakomi vraiment na suka ya émission, hein. Abel Matuma, kabolanga vraiment na bango mpo tokomi vraiment na suka ya émission. Près des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.